le Kanyama, président national de la Fondation Inoxydable Congolais, toujours soutenir les Congo Mobimba. Bana Congo, na Bengibino, Boya, pour soutenir moi, Mboka Chéri, le Kanyama, Papa, Mama, Bana, Son Nyonso, tout Simbana, tout uni, la Simayama, Mboka Chéri, le Kanyama. Il y a une vision de la jeunesse de M. Mboka. Tout le monde va être assailli, azali kosoutenir baorphelin, azali kobongisa baveni na biso, azali kosala makasi na baveni place tozali. Bana nsima nabengi bino nyonso tozala nsima ya mwana mboka Chéri Lokanyama kiliba te elongo na Chéri tokokende liboso tokozwa na nsima te. Nazalaki mpe na moko te naza akompagné na porte parole na kombo ya maître Jordan Bamani nde aza pembeni na ngai. Bisa mama biso longi la bokola biso la bokola biso madiera biso kama papa ngalobi la papa bo mudeko na mama tele kama futa bango kama futa bango mitepo kama futa leo tole mezako kama tele na kansala zambi Nasilika ou bien nous des acha bamba journée à nous bisoni acha bamba journée à nous bisoni tu me mets à quoi ni polina puta ce que vous essayez de répéter la même chose c'est un peu mais on va y revenir sur la chose on va essayer de voir comment il moi sur comment il comment les laisse quoi il a pourquoi me mettre les ça même mettre les pour la ville dans la des mots comment mettre les ça pour la ville là quand vous venez acha wadana pour les mais tenez ndio bingu kuto acha wadana nya bona hizo soki nazala bolingo na bino te vila nangelaka koluka bino te soki napasi la pesi komona vila pesi mabana ya mabe tenese mo te zonga no ta songo le sesue ya vila zonga no no lingo lo bate aisha no biso bikete no lingo lo bate ta kanga monoko no mama internet lo bate olingi skoni on sa nina tina ye awa na ko sa babati te mwana nazala kite na ndako na kokuta bino bozate je sangi pa ba locataire ba bengani bino diabo ne banda na yo ya bimbisanga na kaka mama na bino so vous dayé ba lo moti kuna biso na souci na bino na ka to sa ba pour mettre na faire comprendre papa leki na bino papa ke mona za mutema mabenga azala na mwasi na famille na bino ko ya tana tie ba diabo yele mutu façon ngisaka na nzela eza foti na ngai te vila bolimbisa ngai noluki bino partout naluki bino naza na zangi kimia na bite il faut kaka bozonga na ndako vila pesi nini nga natamboli te motema nsima vila bozonga na ndako aishala starboy moso bino bozonga na ndako wana masa bino bozonga na bino nga ozonga dama ete necha komo fuka na fuka mila ko pedi ko na mission na ye na mission vila naza na mission mon côté ya bato bateinga na mabeo ngala sala kili boso na bino na fuka miko boza bala na koki ko sala makambo te vila naza na projet moko mabete envers bino eza pasi ndelo sala nga ba ebitinga ko côté kama vila tina niveau yo te
nano atabatika la tamba tabu betanga ki faso pande kwa beta biso kuna ya wala wale boti na nazo ngala mo kila mama na yo vile bozana mama mtu bana kwa bibo vile bozana mama mtu sio bino boko yo kiliza Atela mayo ngali mbio bela mu pasi ngali mbio yo jana mongo te kwa soma basa mama mnavisa kilo shala hata kwa simai acha hizo on pense à ton abisso. On est à société na biso, on est à entreprise. Villa, on a comment on peut s'habiller vila bien zema ya bino yokanga vila yoka ya vila matembe pe tuna vila yoka achala ngai vila badene zema vila boso na ko sabu vila mai za vila bino te uza mutu ko intellectuel vila uza mutu tangi vila na capacité na yo vila ko teka mai te bato muso bateka mai na yo te ça va bien te vila donc nous t'aimons là qui nous a envoyé c'est humilié pour la bino ok bah bien ils ont katana ils ont bien la maître mais c'est na région donc non ndako donc si makama bien kuneza donc non ndako ya villa makamo bien ça déjà pour ça ya bango donc il a petit qui maman loka ya Tata Zab. Tata nanganda zeng tata nao. Tata moninga nao. Comment? Tata Bino Zab. Tata Bino. Yo. Ah, pour ça Congo. Congo moninga nao. Ah, vu clair. Si la meni masanga boye na ngate vu clair. Nani? Moi ça boye. Yo kuba kichi wana tata ndio mwana pale. Vale bien deli kama nyango bwa kuja. Oh kufa. Victor. En fait ça mambo ya bisingai. Si omona biso to telengana ngano raboye. Ngana zo musala te to kufa ngana ndako pa Kongo. Zo ande papa kanga ba vina biso bala na ote. Ovana re komba na palais onigere ba sani. Papa mobimo ovani zo lambela enda bwe. Vina biso papa kangango. Budabi. Nikanya ngabo ko buzomo bana ko matata. Est-ce que tata ne lobinga comme ndoki? Yimba zo boko biso mama kufa bana kala. Atiki biso na ye. Nenda kuma ndoki. Biso banini yo. Ah buzo banini boko. Ko ndio sala bongo. You know vana ida ba chotri. Ba tu nyango batanga te poane. Eta. Biso gizinga na. Sana ba mo ndango ba boko la ngai. Ko fit wana bisinga mama solo ngona ndoto ke ngona ndoto. Kudendo kansana pona mwasi. Yano kansana ndoto bongo. Ah, yabo za mwasa tata butu yo. Yo mona nganza mwasa tata na. Non non, biso pe mambo za solo ngona. Butu. Ah, beto ni ngona ana. Buzo bozo. Ana o mwasa tata butu to. Tete ba robi o bobo la ba yo. Na wafuna ba tata. Na wafuna ba tata. Et juste au tel Sabine. Puisque nous avons un makambo clair.
foyer na ngai eza na mokulu ya makasi libota na ngai na libota ya mwasi na ngai na mwasi na ngai bazoyokana te est-ce bokondimaki mwasi na ngai leki na ngai aluka kuna ya kofunga mwasi na ngai kozi ya zemi mpe makambo namona ezaka na kati ya clique oyo jibe omoni neti ngaki lelo boye okota na kati bamakambo oyo bafleur yo moto interessant okomprendre lelo onga komomona ya lisu te oyo talisanga pourquoi nalobi bongo la fleur est ce que nga nde na boye nga nakokouche mama obotinga problème mike olebika bokamosinga neti yo moto loba jibe oloba mpe avec courage naloba na courage te oyo okoma foye na ngai kilelo skis pardon naloba na courage te mwasi na ngai akoma motu mwa oyo lokwa matanga esalema na ndako na biso na ndako libala na ye esengo akoma kolela chaque jour bino boza na kinya so baproblème okomelaka bino nga na yeba teke eza bakambo ya kisi eza mpe koona osilika te jibe papa nayebi boza na kanda mpo boyebaki makambo oyeleka oyo nyonso te me bondimi eka mbongo bondimi na bino ka mbongo me boyebi problème na po parfois nazalaki bien ntango nazalaki na bamongo nyonso te bavoiture naolala bien naovivre bien le frère comment nakozwa nga nakouche mama opeti na biso ko vérité aza na raison ya olobango oui nalobi ke naexplike mo président chada wana raison te biso to tozali na tiko toyeba teke temaka kiso tolekisa topesa mabota la fleur oyo osala parce que ozalaki na besoin ya kosalinga neti nga pour l'instant na lisu na besoin makambo wana te oui onayaki nango ayo oluba eza boye soki mwasi na ngai aboti te soki azwi zemi te soki mabota nde ezoya kaka te na kati ya clique oyo ezala ebeba eyindaka biso na biso kabitoza nalobi jibe ape toyaki po ato avanda pa francis tedika po todiskite te po eza mambo osola na taple est ce que mambo pena tokoloba po toya kovanda naye namemi mwasi na nga bien bo mwasi abotama shokola kitoko boye po aboya bomatraite biso nga na mwasi na nga donc bonimo sambutanga francis tedika mpe na baninga na ye alengi bino bokomi kotitoya biso naye koloba mpona namoni yango clair te mpe namoni yango clair te omi oyo opesaka mwasi na ngai nakende kopesa ya ndeko namoni susu ongo basa mosusu ongo basa mosusu nopesaki ekangi mabota ndenge basa mosusu mpona ebomi licoko elongole banini oyo banini oyo mpo babana banini elongola pesaki eza bongo te sipe naza na esengo te yoka mon frère écoute-moi très bien nakutona nde nini yoka mosusu yango yoka maman la fleur nga j'espère que naotika bino na na rendez-vous moko fona kokuta na kozile kauka dormir na sa na tina ba commande nga juste on a avertir bino ngai na kozala jamais pe na otikala jamais kobima na mama aboti ngai abuna be ojoya na ninga basema na vrai quick tata oya iya kutana profete mabona nzela ndi ayebisi ye nde toza boye na nga na ye vi na biso tosimba te nga nazobala te azozwa mosala te bino moto okanga vi na biso prophète tata bino okanga vi na biso nde nga nazobala te eza nde moto okanga vi na nga azwa mosala te makambo nyonso azosala ezosimba te nde moto okanga bavi na biso tata talaka to nakende bamakambo nane na bamakambo na nga na nazonga na beti mwa babor na ngai na oya mpe ya boye nakutani na prophète mwa boye abenga jeune homme ata prophète abenga mwana yaka na pusani esi tuninga jeune homme oyebenga na so te na yebi te jeune homme ouais tata jeune homme ndendani papa yoyo kalisolo amotalisanga bi oti ovandaka wana tiomona makambo nevasa te papa na bino azalaka vi na yo na vi ya ndeko na ngai ya mwasi seke tata makambo ti biso tomona makambo emarcha te na palon seke tata yoyebi makambo yoyebi makambo mpo prophète sana yebisi ngai makambo asolo neti aza boye ye kutu oyaki na baaja menopause abanaki nakopa te eza nini tata na ngai papa yoyebi makambo mponga nga na suspecte ofort tata nga na suspecte omal Abu Dhabi
na yoki bino ndenge bulobi buvandishe ngai na tango yunaje kurejouni makambo na kamishosho oyisingiri ngana shara kashabu dabi yo uji udasi uji makasho uji mpefo ya kuvandisha ngai tate na yu Kongo pona kuloba na ngai ke ukutani na profeti moku na nzira yibisho yo nkana kanka bino na vulgaire aza koma na age menopause ipo yuloku nkana yuki mabe soki profeti wana ashange yu Kombo akenda kubiango Zanomi na ndengeli abuda binkana pesa yu Kombo Zanomi bo profeti na shange Kombo siko Zanomi wana nani bo yebi Zanomi te Zanomi aloka nganditsira mobali babinga Zanomi yaka waya luvuni abuda biru kota imi vraiment abuda bi uke kusala buzoba ukutane na baninga na yo papa mzuna kote la pavuda bitata peut-être ya zana raison ko ngabane na vana ndako mobile moko ya tuko dianga na nzela ana kayo bando ko ana nini ntata ana nini ntata bari nini yo dinga bengo na nzela suko be ana ko yo ko mina aisha budi abuda bina shakulu batana shakulu bana na ajo yanga tata ngati bali ngati yo shoko mina aisha budinga na moni bino nikita busaya dinga na ndako yuna moni bino iza yo ana na Zenomi asai yo komene Zenomi to yango journal lelo na zako mona kombu na ngate joka te buvandi la kingai kombo wa kutu na lota ka ndoto monga na viclaire ka ba debanga na ton la yo muko na zo kombo la kombo la viclaire rasta ba bunda so ndo bude bonga bala za kombo la viclaire za kumanke utina ndoto tata yoka ana yo tempori na komi na ana ko na ana na viclaire ni komi na ngobo tata so komi na tempori makashi boye abona bitika na someye yo komi na tempori makashi ana uchi tata zana mazamu paro na yo bandari do tilobi tata zanga na sisa na ndo Why yaya? What's the baba ni mama kombo? Azo tenda ndoto uzobo ya kwani. Ndoto nini? Siko izenda na utinda na ndoto uzobo ya kwani. Ndoto tata. Tena ana oyo. Kama na ana tata. Tena zana soki ana sakani beti. Moni tata moni kombo wana. Ngapa mtema na simba tena kombo wana. Kombo wana na kuka wana ukipesa maafa ni kifu mtema vila. Zana kombo wana na lota ndoto bona ukeza kombo wana na kombo labo. Kombo ebaluki mutu. Mutu abe mosima wa pembe na ebito zo mozanga wuta pina moneka bafungolela nga misu na biso tata. Ngapa kombo wana te mafani kifu ye fazo ka kombo wana. Tata. Zena mzira. Lukola nkana ja kumona kombo wana te. Sege ukamati deja kombo wana umemeri français qui fait ta chauffeur ya bon. Te tata. Kombo wana nga dana lobaki na fana zoka kombo wana na buka wana ngepesa kama mafani kifu ja bwana. Yo mo webi peso cha kombo na yo. Abuda mina tongo rirunga na luki kombo na kombo. Tere rupango ba locataire ndeng ba pati na bangwesa kuvandi charité. Bibi no isotika na ntolia ti no kana nzala. Kaka na nsuka mabo. Webi na ko sauti ordinateur oyo ezaka bientôt na beta kana jamisi ya mono mwana ya Copperfield Afrique. Kacha maluku na beta ki makasi mba jiko. Mais bébé na ko sauti José ndile di jiko. Ninga beta ka jamisi de ki makasi. Apeti za bébé. Ouais. Mais ça bon. Tukanegi na yaya kuna kutoka papa. Kuna masolo ya mwana wana nyota. Menasi papa ote ya puisque na silika kama kazi. Ata evangeliste singa na expliquer makambo oyo elongo na pasteur Daniel Kabula. Makambo ya ngali na na sisi kitongo kwa Yesu awa yana desode wana ti. Ngoma kitoko. Moi quand on a ka binyota kocha ndi suko finga nga. Ndino lene sengoti. Ndene sengo tani babo biloko tuchi Kuna finga nga makasa mona sawa ngwa gizengi nika kuswa ika kufinga. Masi na kuta lobini mazoyo katika kufinga. Tangais. Ngomne shoki ne kineki kuna na kineki lumuna ya lobelier, papa lobelier, ngapina lobelier. Ako Yesu tia kiasi ana desode, ana desode ti. Yepe suka ye awa, ye baki sunga zanda kutino mtika responsable yenda. Suka ye uzana doa ko tete na kitu fandisi utalisi wa basi. Apanda la to vanda.
aza mwasi oyoka oninga mwasi ekopeka banjo sene kofinga mbala mwakani nakotaka abwa bani moko finga ningai tunanga vila banzo sango tunanga nini tunanga wa bayuma batakala talaka babulano wakupula venelo ikuya ikuya te so fula bayuma nde ngaloba tote sala ne liboso yo bula to moke kupula venelo ikuya te kubulaki neni bokoma Villa Nova non Villa Nova kwesa ete ya nzeta baoba basimba mala bambodi lo babuda bibla mebele toujours yo me okoma Villa Nova okokate wala babilo balo bapola Villa Nova ozelo mukie tala babuda bino 6 sur 1 minute ako bombarde so me la Villa Nova yo yuma yo de borde yuma yo keba balo baba menga te basimba papa te so simbi papa okuta so bambodi lo babuda bi stunga so meki na Villa Nova ngana ya mabe oso na tselo ba satani na tselo ba obi bon panzalo ngolo ba filo ba zara kibuna ba nyota ba la fleur Villa Nova la badumbe to fumo da ba porte wuli la trop la vie ya moi e fumo le ba porte ba vrai chéri ba bon garçon lo nga buda bibla mebili tango garçon vous avez wapi ndatika bila mala défaut toujours dans la poste la bino yo totala la TV surtout on va mieux dans la poste la couple l'avenir nous répétera jusqu'à dans hôtel Mozart jusqu'à ce na entrée Polino autour na Polino ba la soba à Mozart ba la suka wana tu répétera chaque jeudi na 10h à 10h wana on écoute bien ba chef Angelo Kanza papa Angelo Kanza yo uyaki awuza na responsabilité ngani Ntenge nini yoko mikenda kuboma batu senga yitatu yoko na yo Ikunga sona nasala misu fuka yo nai bisaka misu mso zaka ba misu mo ya ya surprise Angelo Kanza Kongo kana zako oyiko liba kijana oija maite oija mboka na ngai Kongo ndoke nyosho yakenda kuloko tu oya kanda kusikanka muntu tu waboma ya ayi papa kumbotara na ngena sharbo nkainde na pisha kanyinjira papa yo udezo parce que so nyanga yo bate pona ukoroba nini naza droit ukoroba te papa te njena yo kubuluba te papa yo ka yimo kubela ngani Angelo Kanza naza na tawo bekisa te nga yaki mission siko nga nazoleka na nzela namoni mutu moko akabelinga ana ngona boy no boy yango te na musana nga kongo na yo sani na yo kobongisa abe na yo wakeni uya kubongisa te uya kubebisa na yo kobebisa avant ya kubebisa oh papa siko uzalaki te na luka place nyonso na luka mpo na moni yo te siko na uzosani nosani papa yango nayebisaka yo ntango nyonso soki ozwa nini kandi na ngoma kende kofunde po mabere te papa teyebisanga osepela ete na shiperi na iloko sari kasi na shiperi na ngote po oshenga kinganiza Angela mama fwaniki voja kuvandisanga nibisinga papa Kongo Angela uya yawo agena mukiri nayo isha mukiri na yewo Angela awa batoji baleki yo bashari ngamona mutaleki nga mukiri azati Angela na vwandi na ndako nasha kujuka Francis Gifite chauffeur ya bodo moronga ni ya parfait kunga mama na bodo Francis mwana ndavina bayibisinga papa Kongo mwana na yo Abu Dhabi awuti bulekawa ayibishibiso Kongo yugo chinga kawana zara kande chinga kamwana mashini kumtende ukukosa ngayi kashukosha makanisi na ngayi te papa ato kitomboke muza na bazo kutombokela ngayi mais il ezaki volonté na ngati na sala nga nazoleka naoke pa joko Simon camarade ya rodeba couleur na kaya
Non, les Kananga. Mais vous avez idée à côté. Moi, la moni. Jeune papa, moi, na fille, soir. Jeune papa, na kobo, na kolakisa, ok, ngai. Naza mukolo na yo. Abandela plusieurs fois, na kobo, c'est comme un zoleka. Na passion, na kobo. Idée que tu as osali mabe zalaki na ngo pété. Ye moko ateki ye. Mais na ordre na biso. Que notre devise, tu vois sans pitié. Nazaki na autrement osala te. Odi ofili bakabeli ngai. Yebo nazoki na ngai. Kwepesa bango mayele ke batikaka kofinga benjie na babalabala na bamopangu na miso bato bafinga benjie te. Otuwana na pesi. Siko yuyibisa ngai. Anjeru kanja. Papa. Nakei kutambura. Nakutani na Francine Frita chauffeur ya bado mulonga ni ya parfait kunga papa na Francine na Davina. Ayibisi ngai papa Kongo. Abu Dhabi uti kulekawa abite ningadi shoro. Ke? Awuti kulota ndoto mo kukaka shikoyo lali yango. Aza kumona kombo yuyo ukombo la kawana. Azinga simba po kombo la lupango. Kombo jibaruki mwana mwashimoku ya pindi. Wiki mwa bien qui nous a kata kombo wana. Yo moko simba ngo avec tendresse pour yo capacité. Siko na olinga te mutu moko simba ngo au le kombo na ndenga makasi pour na ngape na za nzoto pe yo capacité papa. Olinga te mutu moko simba kombo na ndenga mwa makasi. Na olinga ngo te papa. Anjeruka. Yango moneka ki sala ki ngo. Anjeruka nja. Claude Wonga yebisi ngai loko Claude Wonga di banke sirasi na ye za bele bisanga yikaka. Yebisi ngai loko. Papa Kongo. Najaraka na iloko moko bana ngai soku kamate kambu na mabele kukende pa yangomba te ngomba na mabele baje yi anje tangu yo uza kubimera Abu Dhabi ya mwana mbaya kana jamu mbaya c'est bien Abu Dhabi jainde ushinde kana. Bonjour papa, mais papa bon ça la confusion. Là la zala ga Glody Pharma. Ah yo Pharma. Glody na zate ha. Et Glody Pharma, bon ça zate akenda ki kosoma ba kis na chi. Ya tiki biso toza ba. Oui biso toza ba na misala ya Glody Pharma. Maman la déjà occupé la zala on ka denge ko. Pour ngai o mi no na ko. Tamboli na so makala. Tiko tamboli tikali ko mona ta ba kiso. Mais ba la kiso ba ah wa ne ba kiso o. Maman, tu vas qui sont mieux dans le gouvernement? Papa, tu n'as pas la moussala. La guise de la biologie sont 7500. Il va vous quitter, vous. Botambona malukumo mabozi bakisi oke. 100 000 francs. Oui papa. Maman la ngai bo se tromper pour la nini. Glody Pharma aza na zone 7. Na zone 7, première rangée, deuxième rangée, troisième rangée, na Prince Kaka. Ato tout le monde a muké. Na zone luka Glody Pharma au memayo. Na maluku awa eza na pharmacie moko te atekaka moins cher luka Glody Pharma. Glody Pharma tala bakisi na bien. Ba date na ye eza kaka 2022. Ah na Glody Pharma kisa 2008 ezate. Omoni po on dimela ngai. Ya le komba kana ba contrôle ya bakisi bakanga ba pharmacie na bango bakina. Mais Glody Pharma 24 et sur 24. Maman, servir. Numéro n'est Isa wana mwana msala. Numéro de Ezali 081 35 41 718. C'est que voilà sur le begi aussi mon solo la à l'aise. Papa koka moi qui a la Glody Pharma tout est dans la juste de ça moins cher. A to bona moment soma za. Ata oui a to lo bata kisa mutabela mtima. Ah on peut. So mutana pandisi. Wala pote ba pesa ba kisa longwa a to na nyoso. Il faut que j'en bela quoi. Nyoso papa ma soma za na la terata. Glody Pharma. Mais Glody Pharma mobiki sala na maluku. Glody Pharma tozodo kaka. Grand maître, c'est encore. Les grands maîtres, na yepa na yo. Na ngungu yo pesa na force yo pesa ngai. Okonzi na ngai. Bana opesa nga la kamba bango. Akomi
batungisama na makambo na bango ezosimba te bango lelo bayeba poussane pembeni na yo ozwela bango solution makambo oyo baza nango les grands maîtres ya pas okela nyonso yo madele eza ya yo totelelaka yo asengi nguya na yo ese manifeste sikoyo merci la présence du maître. Mamit. Seigneur Nangai. Maître Azali Bosso Nabiso. C'est le moment où le bas honneur se da katina yo. Le grand maître serpent. Jamais n'a tombé le Bosso Nabi. Ce qui le a tombé, c'est qui m'a commandé au marché sous soubienté. Au Pessanga Pomengo. Au Pessanga Nyos au Nazanango. Napesa yo mwasi pe na mwana na ngai problème na ngai zake nazali susu kimia te na ndako na ngai esika nyonso nakomona présence ya mwana na ngai bamituka na ngai nakotama na ngai lisusu te po ezokomela ngai babiloko oyo ezobangisa ngai le grand serpent ozali seigneur ya monene sala bikama posa na ngai ezali okanga esprit ya mwana na ngai namonaki lisusu te yango nandi bosenga na ngai yokanga malamu manix na journée moko okobanda kobima na bana basi 4 soko bimi na bango wana nina kokanga molimo ya mwana na yo bana kotika yo amumila sina kati ya mokili bekobondeka biloko nyonso oyo kozala na bosenga na yango yokanga malamu nga nazali cas de mare nakopangusa bino mpinzoli na misu nakolinga te bana na ngai ya mibali ya mbinga kebolela bokokisa oyo nga naza na bosenga na yango oyoki ngai nayoki yo seigneur na ngai malamu Bonjour. Bonjour, bonne. Laisse un mot. Comment tu sais ça? Vous pouvez la docteur la matin quoi? Donc, nous pratiquer donc t'as eu bien que le 6e million de tout fond, 6e million sur le donc sur le premier donc. Eso va na sula na mbalumi kana telefone. Usuliza likamte fuya kapena kutala. Donc pour ça que là samedi funa tala nga mna posa ta yo ya kinotize kina samedi funa tala. Makambo ile kile nanda kuna ngapenza. Bapala kino. Donc tunamuga sura tongo za kijuana. Papa ndi babenga bona musala bangona bimia KFC na kana déplacer mais le 3e jour tu non ana mtuna ngam. Fuya kutala nga nanda kujana. Nga ndo mona nga yawa. Nalibana na ngapenja na zane sengo tulone ika puno sona pana koma na musimo ko lelele kaka basimisi be ko finganga ndina bota te mais aussi otaba para na nga baliembo na nga mabota chika ata nilo tunyoso balia nga nazo bota yone ki pele pe na kutana sola na bango no ba bisanga eza nini eloko nini etikalaki ponga nzamba pambola na mwana nga na bota nazo yeba te bapaka na ngambo nyoso balia bango bazo mona na te bango ko tala ngai te bafana bango lezi nga na ko musimo ka ko finga tous les temps. Donc on a des petites solutions. Il a expliqué comme il y a beaucoup de choses à dire. Il a dit, on laisse sur les lignes, c'est pas là. On a eu qu'à faire de l'élection. Parce que voici non, on a laissé un moti. On a beaucoup de monde dans laissé un dollar. Après, c'est tout doit on a pas sur. Après, nous aussi pas sur. On l'a dit. On a essayé de faire. Non, on a un côté la piste. On a gagné 5 millions. Comme moi, quoi nous a. Ai toujours ya oya osula na ndo bofu zona mno mbali no
bana lo ba ba fingi lo ba fingi wapi mungu oko sipote mungu lo sipote ba so omoso le lobby ba yo sama moso pera pesa ke bilamba nanga imbongo na nyo todi ko misego musimo ko finga so pana ko finga donc na pesa na ngani kina mbaluzali donc ne ta se ko so ngani lo ba pa le ta bino le o ngaya ko lo ba to famille bo mona nga be po ngana ni ko e ba ni na lo ba na ga ba bia o mona ki pete na lo nyo to sala yo finga esa ndanga le ko ni so ngabala ki moi ça na obote ki ko ngoyo mina sika mais au traverser ni dino ki ko mo traverser si uzana kwa kinya ko finga zo le ka parmi misimo boto na chiku tukatika kana chapo mamona kana na so mena ne sengote boko mbone possible de boani comprendre de pourquoi boko mbone possible de ojana ino kompati ngana wa yuka post no ngana jamina ngana puwa kompati ngana puwa donc ngana nesko compte ngana ça il a des personnes soit yo kanti na lobela wa ngana panda wana pandi sona wa bisa wa paso na mama ngana ibisa ngana ba ngotu metanga isko ko na bina il faut que vous non ngana utale ko ta ko na ndika finga ngana sanda kwa libano ngale ngana kina ngama kote na ngona de boani dona mo mbale ekitsanga bala ba mo sko bona ko kati ya wana ninga so na nda une fois ordre no ba téléphone benga na net nzoni ya bana ba ina ça fait 3e jour mo ba tikela ici le ngi dingela benga na singo ga sombe ko na benga na ngoti mo ina biso ko no ya ndo no ga ndo so ba na benga to mo benga ngati na ya ga bunga ndo ko ndo mo sifo yaka bale ke jibe ba yaka kuna tule to ko finga ndi jembali kuduka mtakotela ngai mo so yaka ko finga baba bango pe ke pese bo di so ko finga ne ngai ndo ko ya ni fo yako ya te boani ça va tant ngala wa nda mutsika no so le libo mo to le biso biso mo na nzambe mtepesa bana nga to lele pa na ngana link no na sabi ka nzambe sunga ya na ngabota ngana kusuna Jibe ekomi na moment osola ba oyo sola kati la posa no kameta saila nana se mwana na moko ya boni bona respecta ka libeko na yo kasi oyo zokomela libota na ngai mpe fali na ngai mpe na kati ya foye na ngai ekomolekelanga mpe na motu ngana mwasi na ngai ezosimba lisusu te famille ya mwasi na ngai na famille na ngai bazoyokana te mpe na ngai na mwasi na ngai bazoyokana te ya kokambo ezake mwasi na ngai omela badécision to banda kokende kotoka paster nazomeyeba te nini nakoki kosala mpe marke nini nakoki kospike nalukaki kose défendre mais napusanisi liboso makolo na yo mpona oza suksi ya richesse na ngai mpona ozali lumière na ngai mpona ozali lumière ya vie na ngai nabengaka o chaque jour likonzi ya bongo ya vie na ngai Jibe grand maître serpent yo oza na condition moko te nakoki kopesa yo kasi nazotinda yo soki komi a partir 0 heure na kati ya ndako na yo bima na salon okomona pom ekozala na se ya mesa pesa mwasi na yo ya okozwa mwana wana yango ngani na banda kotize aza mwana na ngai oyo mwana wadotambola ne partout parce que natia libota na yo esengo oyoki ngai grand maître serpent wana eza lokola pome mibale na lisa ye ya liboso ekangaki mabota suksi nango nayebiki ememinga trouble na foyer oyo nga nayebisi yo etikala kaka bongo nakokukangala likolo ya bana na ngai te bino bozali bamisu na ngai oyo bopesaka ngai esengo oyo nga nayebisi yo okozwa mwana mpe mwana wana akozala utilize epa na ngai Sino nikataka matoto na kumwona.
Comment peut-être atterrir? Comment on a pas de comment merci na bafana na biso nyonso mpe groupe l'avenir ndeka toyokana na bino ndeka tosaka mosala yango balobi différence eyebanaka mafuta na mai bimoi banene bango mafuta banene bango mai na biso soko tomélange nde nyonso merci na bato nyonso to basoutenir ngai oyo mpo yotala nga na tv so na ntango bakomona bango te sadiseke na mpenda motema mabe merci na Francis Telika ya moi-même dosa biso lingoli ya poisson kitoko poisson lilelia ososo eloko epola te babinga kati ya pemini ya maluku alimentation ezaka moko che Francis Telika atiki bino mpe bongo te Francis Telika asala bino mpe terrasse eloko ya mani ebomela ka na zone 7 ya kabina nsima kabina courant chez Francis Telika merci ya movier Rodrigue Bamala na Moza balobi sabien mpena na kati ya komune maluku soki olingi osala depo ya mbongo nyonso to olingi na otanga réseau ya mbongo nyonso to olingi oye kaka face à face na entrée général obi na oluka Rodrigue Bamala jeune mobo ya kembe ya mobo ya bien soki otiki mbongo na yo 1 million ya depo kuna mpe moto wana ozwaka 1 million Rodrigue Bamala asalaka bato baventure te ozolanda boyaka Rodrigue Bamala azala na asala badepo baretri nyonso même 5 millions, même 5 000 dollars. Quand mon vieux Rodrigue Bamala, vous m'avez dit, vous avez vraiment mobimba. Merci à toi, mon ami. Glody Mouyaya, mon ami de moi-même, ça dit que tu te pètes à bêta de babani, babim ta simbi discipline et ton naï. Glody Mouyaya, merci na Blanchard, mon vieux Blanchard Napolino, n'est-ce pas ça qui toque au sélim sur le mélo Kamalini, ça dit sur le méga Napolino, la vie dans le cas Blanchard, j'ai ma vie, ma bête à l'île de Médésara santé naï. La carte de ma vie là, n'est-ce pas ça qui toque au service, il y a répétition, je dis que so nazala bavia pili nakomi na bango ata 5 ans soki atambi na mutuka bili nanga te viansola bien merci à toi aussi neve J3 binele esila buke l'espace opesa biso ya nde de racontre na biso ya tournage balobi merci à toi fan de fan c'est-à-dire que nanga azala prononcer ce groupe l'avenir ebali azalaka wana Rit Clara balobi Rit Clara rumela epesa paniki te l'Orient babisaki mpe na L'Orient Rit Clara na bombelo baputi maintenant faut sombe so bilamba yanga bilambo message na wako comme identité bonjour papa Lei omonde ngokende koloka bwana isa motema mama Sylvie okoloka ngate vila prophète Moïse qui na ngomba motema mama Rebecca abimi beko na moni vila zoko finanga vila okola oyes ko olianga alive aishala soko tali bien dimension munda ya mbelo za mun dimension munda ya mun nakona nazo kata yo nazo lia yo kaka nene bobi tozolia internet félicitations ndingo yelinga ba misuni nanga aishala na biki sajone mi sajone aishala na mi sajone to la biso ate to fato te ka ba soko fungo mo kala wakilo pa na tolo eboni to mo so pour tout là aishala ndingo yo suis biso panzi ko kanisi ko sala mama be mwasi nanga sepela na bino vila
n'importe quel tobima na biso te mama internet